C'est toujours un réel plaisir de vous retrouver sur les antennes de la radio-télévision Kimbangiste Ratelki. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour et bonne fête du 12 septembre 2017. Aujourd'hui, 12 septembre, une date historique à plusieurs événements. Mesdames et Messieurs, aujourd'hui, jour pour jour, l'église kimbangiste et le monde entier va donc commémorer le 130e anniversaire de la naissance de Papa Simon Kimbangu, le premier père des indépendances et fondateur de l'église kimbangiste. Sachez qu'il est né en 1887. Donc aujourd'hui, 12 septembre 2017, nous allons célébrer le 130e anniversaire de sa naissance ici au centre d'accueil kimbangiste où va se dérouler sous l'égide du numéro 1 de l'église kimbangiste, sa divinité Simon Kimbangu, qui a gagné un culte spécial qui va se dérouler donc, comme je venais de le dire, ici au centre d'accueil où tous les fidèles kimbanguistes se sont donc donné rendez-vous. Et nous sommes heureux donc de vous proposer ce culte qui va certainement vous plaire, vous tous qui nous suivez ici à Kinshasa, au Congo-Brazzaville, en Angola et partout ailleurs. Je disais que 12 septembre, une date à plusieurs événements, car le 12 septembre 1921, Simon Kimbangu a été arrêté à Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, 5 mois après le début de son ministère, le 6 avril de la même année. Eh bien, toujours 12 septembre, cette fois-ci nous sommes en 1991, Simon Kimbangu sera donc ça sera donc la réhabilitation. Donc Simon Kimbangu est réhabilité en 1991. Nous sommes là en Deuxième République, les Zaïre, aujourd'hui République démocratique du Congo. 12 septembre 1992, ce sera donc la demande de pardon. La demande de pardon des enfants ou si vous voulez des jeunes à leurs parents. C'était là le processus de demande de pardon pour le péché d'Adam et Ève. Eh bien, le 12 septembre 2003, ça sera donc le début de la radio-télévision kimbangiste. Voilà donc, dames et messieurs, c'est un grand jour pour tout le monde qui sera avec nous aujourd'hui à travers ces images que nous allons vous proposer dans son intégralité, c'est-à-dire le culte spécial ici au centre d'accueil kimbangiste. Suivez donc tout cela en images. Bon anniversaire, papa.
Tata Molimo Santu, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Papa biso bana na yo, échantillon toye liboso na yo, natina ya ko présenter yo. D'abord, bon anniversaire na mokolo lelo le 12 septembre. Poete bokoko ya lingomba. Elobi na biso boye. Tata Simo Kimbangu abotamaki le 12 septembre 1887. Oye lisusu na nzoto ya papa Diangenda le 22 mars 2018. Abotamaki to abotamaki te. Abotamaki. Lokola nzambo zali bolingo. Na 1951 le 12 octobre papa Simo Kimbangu oyaki lisusu na mbala ya misato. Yangwana papa biso bana na yo ba chantre. Tokoki kolekisa événement oyo te. Toye pai na yo pote to ya kotombela yo bon anniversaire. Kimbangu Ismaye. Kimbangu yeto. Ya solo papa ozali ko changer banzoto poete na tango yaki na liputa ozalaki na mission ya monene kobota mana yo traite négrière kotekama ya bato mwindu esili. Papa Simo Kimbangu tango botami tokoti na phase mususu ya colonisation. Tala papa osikoli biso na koteka moto bande koteka malokola biloko bizangi tina. Nzambe na biso oyaki ko récupérer biso. Na kati na lingomba soki ba date nyonso ezali importante, mais date ya lelo nde leki motu ya Kimbangu Ismaye. Nyonso tokosala ka pamba te papa Simo Kimbangu ayaki pe abotamaki. Yangwana papa biso bana na yo toye lelo. Mokonzi mokolo ko fete ka anniversaire na ye ezalaka nde tangu wana biso bana tokosenga ke pai na ye. Papa biso bana toye maboko pamba te. Toye na flair poete kwa kolakisa alliance entre yo nzambe na biso bana na yo papa. Kasi kokosa na pe biso te papa. Awa toye bana na yo mingi tozana ba problème. Tozali kofunda na l'état, tozali na ba problème na ba famille na ba quartier, nzambe na biso bundela biso. Biso pe bana na yo tozali awa papa. Misale ezali kosimba te. Bilembo oyo pesi na biso ezali kobundisa papa Simo Kimbangu Kiangani. Yo papa bundela biso bitumba. Tozwa esika ya malamu tokotelemela poete tokwa kotonga Yerusalemi. Oyo ezali recommandation ya ba papa. Papa Mfumambanza lobi soki bobosani Yerusalemi pasi na bino ekosila te. Po pasi na biso esila malamu nde tokwa kotonga Yerusalemi. Lelo papa opesi biso chance poete ebele tozali yawa totongaki temple ya Nkamba te. Ebele tozali yawa tosalaki misala ya kilongo te. Ebele tozali yawa totongaki ndako ya mitinu te. Kasi tata nzambe o récupérer biso olobi ete tango yo totonga nini mise Kimbangu Ismaye. Papa ezali filet ya récupération poete ba oyo ya kala batongaki Yerusalemi biso pe elongo na yo liboso papa tozali kosala misala ya botongi Yerusalemi. Papa kanisela banzoto kanisela pe milimo na biso poete na mokolo mwasuka tozala ba oyo tokosepela elongo na yo tata molio mosantu ya mwana papa fololo yango toye kopesa epai na yo nzambe na biso okanisela biso na mokolo ya mbotama na yo. Batu bakomi tunaka pona nini kaka likambo nyonso epai ya bayindo bamindele batuni papa Simo Kimbangu motuna boyei ya molio mosantu tomoni yango na kati na loposo moyindo ebongo boyei ya mibale ya nkolo Yesu ekozala kaka wapi bamindele epesi bango jalousie epesi bango kanda. Papa Simo Kimbangu yo ponaki biso tokwa kobenga malibota na yo yango papa nyonso kosenga na biso tokosala yango. Nzambe molio mosantu biso bana toye bongisela biso oyo tosengi na oyo tosengi to oyebi yango malamu na tango tokopendelaka nyonso tokosenga epai na yo oyebi yango malamu. Korale Kimbangu Ismaye oye Interoye oye Eteki oye Dirigeant oye Oreki oye yango nezalaki maloba na biso tosilisi na kombo tata mwana pe tata molio mosantu. Amen. Tike te topesa tata nzambe molio mosantu mbote
na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu malobi pa merci ndenge Zamba bateli biso a commission mokolo lelo. C'est vrai, moi en attendant bota maka ezaka esengo mingi. Biso na ba famille ezaka bon. E bon soki nzambe a quitté les bino. Esengo bien esengo te. Esengo ezana likolo ezana lokola dès que tu as mon kilité. Mon kilité, il y a qui a passé tout le temps en yance. Pour l'on se peut les ala ramouké, il y a passé les garamines. On t'a la malade, on t'a la loi, on t'a la boye. Mais nous avons mon gars, tiki naye, il y a des sikawaye pour bonner la biso. Mais c'est on est en voilà. Botamana na kokangama. Ezaki bongo abotami na kangama. Kangama wana po ete alongo na biso na boumu. Bamindele ndenge olobi bazaki kozala mpe koluka Molimo Centre na 13e siècle. Molimo Centre kobota mawapi akozala wapi tango ayoki ke abotami na Afrique na RDC abia makambo ekatani ndenge ka olobi bowumbu esili po ezaki mpasi partout bato batekama biso na Congo Central oyo bauta Kinshasa epai ale Kisantu oyo bamunkambo mosusu mbanzango batina Kisantu gare monnaie générale ezalaki Kisantu batina train ti Matadi banana bakei lelo oyo likambo wana esila papa babundaki etumba lelo ekomi esengo na biso me bato mpo bayeba basosola eza te souffrance ya moto mwindo nzela bazokende obeli babwaki yo na océan kuna bamashine ezalaki te bisala nyonso baza kosala mashine ezali yo moto mwindo katani loboko déclassé sida nyonso kosala déclassé kasi tozi likambo ya kitoko tozoyeba yango te epa tozokende tokoyeba ntina likambo ya koya tata Simoki Mbao mpona bongo alliance oyo tosali tokangami libela na kati na bolingo mibeko na nini misala tozonga lisusu nsima te difficulté ezali makasi ngomba ezali monene tozali kobuta ngombe nzembo wana banani bayembaka koreki oyo badije bayembaka ezali wana mosusu badirija mpe baza na nzembo na ngo bayembaka nango ezali chance na biso lokola tomoni mpe tosusu toza koyeba kambo ya minene eza koya liboso alors biso makasi na mabonde bato balingi koyoka prophétie ya tata Simoki Mbao te biso bato yebi yango toyebaka ke pa tozokende mpasi ekozala oyo komona ke awa na Afrique pasi eleki ou bien na RDC pasi eleki mais
Tango wane pa nyonso okende ezala na poto ezala wapi na bamindele okende okuta nango bango mpe mposa bakimelaki pa boye bakoya awa ezali kinkenga mpadela oyebi yango okongo waningani lakisike sauve kipe kumadongo aza koloba ngobe aza koloba ngo te antilope aboti mwana na ye mwana atoni mama na ye oyo ayebi Congo bongo traduire na Lingala mwana atoni mama na ye mbangala boyi kalanga oh sanza nini septembre ya wonde mbangala elaksine de sanza ba moyi makasi yo bageza liyo robini chalet mbangala kawo pe moma oyo batumbaka ba yesobe ya lala kana yesobe kuna batumbi akimi na mwana kuna batumbi akimi na mwana asa bo pa ko kende moye place zata sigo mama lo woni ya oyo difficulté te bas posisa kotumba alibiso ne to pengi yango tuza kolanda sikoyo tikali muke naona wapi oyo bacholaka oyo balobaka oyo bapinga mino kola bango ekokangama biso tovandi kaka tozotala me oyo eza koya liboso toyebi yango soki na makasi ya nzambe te tosambelaka ezala ya siri makambo ezali mbangala efinamana oyo antilope alalaka pongi te alors biso tozomona esengo kuna basali boye tumba ekwei wana tozosepela non ya monene eza koya liboso mokili mobimba akotika place te place moko ekotika ekozala te oyebi nzambe ayebi ndenge ya kobatela bana na ye oyo basalaka na solo toyokani bon bientôt ndawa nzambe banda topesi merci ndenge nzambe akaniseli biso lelo tokanga makanga na bolingo mibeku misala na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Imbanguisme oye! Imbanguisme oye! Dika totonda maloba tata nzambe molio mosanto apesi na biso okombo ya tata mwana mpe tata molio mosanto okombo ya tata mwana mpe tata molio mosanto. Sala Benge balaka kino Omokili mobimba Tia elikete Oko sala mosala Benge balaka kino Omokili mobimba Bako benga benga yo Bipai biso Tondimie Tozala simana yo Tondimie
Papa Simon Kimbangu Kianga. Papa Simon Kimbangu Kianga ni zambi wa kweli na zambi wa kutubi. Tuwasajilila papa. Chakula pale tena kumalo wa kutelejina jile. Nimefika mkajimuki mshua kejia kwa mtuwe kutimba. Ama takutubi ni changa tatu. Leo kitubu ni jine na ni jikola. Diwa kale jibwa. Alikuwa kutumisiketi kwa fika litalala. Zambi wetu. Bula mabishwa kwa mbukumanya. Leo mbukumanya mkutana. Papa wetu mkaleo wetu. Wakamenda sasa wikunika na mwisa. Kutusuru nika na wakati mwana. Ika na wakati mwabana bebe. Ungo kulona mbidina nzani. Mutu ni mutu mula mabeli dosia wika zani wakula mbula. Katwe mchele chua katwe mpande kwa. Tata Simon Wakangwa Wamweso Pasivanza Mukuma Kyangendo Mbewa Kembela Yeyimbila Tata Simon Wakangwa Wamweso Pasivanza Mukuma Kyangendo Mbewa Kembela Yeyimbila
Zambaki takana avando katia la posolino. Lelo tosepela tosino bitisi. Toyokela ye oreke tobikisama. Lelo tosepela tosino bitisi. Toyokela ye oreke tobikisama. Likambo linene likwei oloponso lojizo. Zambaki takala avando katia loposo lino. Lelo tosemela tosino bikisi. Toyokela ye eke tobikisama. Lelo tosepela tosino bikisi. Toyokela ye eke tobikisama. Nabikeke nyoso Zamba koponaka mosungi. Na oyo ya biso nekimbangu. Ye moto mwindo abota makana baindo. Akolisa maka na baindo. Nabikeke nyoso Zamba koponaka mosungi. Na oyo ya biso nekimbangu. Ye moto mwindo abota makana baindo. Akolisa maka na baindo. Nabikeke nyoso Zamba koponaka mosungi. Na oyo ya biso nekimbangu. Ye moto mwindo abota makana baindo. Akolisa maka na baindo. Yala pasa mwindo tika sepela. Wete kono nzambe alingiyo. Afesi yolikabo nizanga kanayo mwiyo. Kona kosepela na kembona ye. Yala pasa mwindo tika sepela. Wete kono nzambe alingiyo. Afesi yolikabo nizanga kanayo mwiyo. Kona kosepela na kembona ye. Asia na Amerika, l'Europe na Océanie, balukaka molimo santu, kasi bazwaka te. Asia na Amerika, l'Europe na Océanie, balukaka molimo santu, kasi bazwaka te. Mikilingiso, ina meno kamasa, balukaka molimo bazwaka te. Wete baye molimo ezo de loko yo. Kelengi biloko biswa ose. Na motuya mikili miso. Ena mabosa baso balukaka molimo bazwaka te.
nani wazaya bomu Afrika mulenda utula pevuluzi engweta didya vwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye titungulwenzo kandalya nsona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele yangalala yangalala Afrika ununge ukembela nani wasaya bomu Afrika mulenda utula pevuluzi engweta didya vwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye titungulwenzo kandalya nsona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele yangalala yangalala Afrika ununge ukembela nani wazaya bomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya vwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye titungulwenzo kandalya nsona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele yangalala yangalala Afrika ununge ukembela nani wazaya bomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya vwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye titungulwenzo kandalya nsona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele yangalala yangalala Afrika ununge ukembela nani wazaya bomu Afrika mulenda utulwa pevuluzi engweta didya vwezoka kwa mitungi myanzo ewa weta didye titungulwenzo kandalya nsona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele Komona nzambe tata mwana tata molimo mosantu nzambe yo ozali mobateli malamu bolingo na yo ezali na ndelo te papa yo kaka yo ozali kati na biso na mokolo malelo ndenge yango ekomami na emoniseli na Yohane yo nde ozali na biso na mokolo malelo kaka yo nde mpe ozalaka moto na kalakala yo ozalaka yo mpe ozali kati na biso na mokolo malelo mokokisi na bilaka nyonso likambo ekomama esakolama ekokisameli biso ekomi sango malamu mpo na biso tata Simon Kimbangu Kianga biso tokoyoka yo soni te etoyebi ete na mokolo masuka yo mpe okoyoka biso soni te etosenge na yo oyeba kopambola moko na moko na kati na biso kodispose mitema na biso milimo na biso ya koyoka sango malamu mayema bongisami na mokolo monene oyo ya mbotama le 12 septembre 2017 ebandeli mpe kino na suka tosengeli na yo papa ozala kati na biso oyo ezali na yo motema mposa koloba tozala instrument mpo toloba kati na biso na nkombo na tata mwana molimo mosantu amen. Na nkombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu ezalaka na ntango na bafete to na bacirconstance monene to na ntango mpe nkolo Yesu azalaki koteya
tokomona soko ya silisi kote ya na ndenge ezalaki ngulupa monene ya bato likolo na ngomba azalaki kobenga bayeli ya ye na suka mpo ete alimbolela bango na mozindo oyo ezalaki posa na ye koloba mpo bato mingi bazalaki kolanda nkolo bamosusu mpo na kolia bamosusu bazalaki baespion koyokama ye azali koloba bamosusu mpe bazalaki na baposa ya ndenge na ndenge mpo ete bayebaka kozwa kobikisama na banzoto na bango sans souci ya milimo na bango ebele na bato bazalaki kolanda ebele na bato bazalaki babiangani kasi baponami moke yango na nkolo yesu azalaki kosolola na bayeli ya ye pembeni abengi bango mpe alimboli bango na mozindo ma ezalaki na ye posa ete eyebana lelo tokomi le 12 septembre 2017 mokolo mwa lelo ezali mokolo moko monene mpenza nzambe mpe abongisi yango atimwa pio bato mingi na kati na centre te moto nyonso avandi na esika ya malamu makelele te kolingana te desordre te po ete ayoka liloba na nzambe ezali ngolu na nzambe nde ebongisameli mokolo yango nde boye etosengeli kokamatama ekolobama mbela biso na mokolo mwa lelo na monene na yango mpenza batata bamama bandeko mbotama ya tata Kimbangu tata Kimbangu mbotama na ye tokokamata yango kaka na circonstance ya le 12 septembre 1887 te amizalelaka kala avant alata nzoto oyo biso tozali na yango tomoni ye nde tolobi nzambe kati na bato me amizalelaki na ye kala ndenge nkolo yesu mpe asakolaka avant abraham azalanga nazalaki abraham kutu azalaki na esengo ya komona ntango nga nabotami na mokili epesaki eskandale epai na bato koyoka likambo ya bongo me alobaki solo na ntango na kala ezalaka na kati ya antique royaume de Congo mpo mona liwa ezalaka pasi bato bazalaki koumela ntango molai mwana moke soki abotami akoyeba te liwa soki eloko nini mingi soki liwa ezali na kati na mboka bazalaki kolinga te bana bamona yango bayeba soko liwa eloko nini. À un certain moment liwa ekotaki liwa ntango yango ekoti olie ezala ya mamikolo bana mike mwana mbotami ndenge tozali koloba mwana moke akufi likambo wana ekotisaki pasi mpe kolela makasi kati na mboka na kati ya antique royaume de Congo ndenge nini mwana moke akufa liwa ezalaki réservé na banono eliwa ezalaki réservé na banono ezalaki kutu fete me mwana moke akokufa mpona nini kotumisama ezalaka makasi liwa ya mwana moke ezalaki problème oyo ezalaki kopesa bango solution te me tata nzambe amonaki ke ntango na ye te amelakisa epai na biso ekokaki inspiration eye na mama bazalaki kobenga ye mafuta
Mama akamati mwana wana. Bakamati ye batie likolo na ndako. Bandako ezali ba gratte te, bandako ambo batuli ndenge yango ezalaki, batie na likolo. Babali kobenga, kimbangu zafula mwana, kimbangu zafula mwana. Lokola ndenge batu bazwaka molimo, kimbangu zafula mwana, kimbangu zafula mwana. Batala na likolo mwana gani. Badwi mwana batitisi. Babani kotuna. Komo nini wana yo salaki kubenga. Balobi ngana yebite. Abite yo lokolo salaki na molimo doko yo kati. Bahowe basalaki pembeni abi. Asalaki kubenga kimbangu zafula mwana, kimbangu zafula mwana. Esi que cela qui passe kolela et se côté li bango pona nini mwana zibomo et se répéter li kamo yango et se répéter li kamo yango alors comment wana ya tata kimba comment ya kimbango yango de kotaki yango yebana ki soki au pays ezala en Amérique latine côté ya Brésil na certains pays d'Amérique na bao moyo bakenaki bakangaki bango bakena koteka bango na Amérique kino na mokolo malelo dans certaines parties Amérique latine même kuna na Amérique du Nord oyoka batribu mosusu babenga bango Congo e bato wana soko tuni epai na bango baloba kembango azali eboma melo na biso azali libanga na biso azali epai oyo biso nde tokimelaka mpe kozwa basolution. Tango wana kimbango bazalaki kobelela ye alati nzoto te me azalaki solo bomo azalaki kosunga azalaki kopesa bomoi na oyo azali mokufu ndenge ekomami na kati na Biblia ete ngai nakei komilakisa na libota oyo bazalaki koluka ngai te nalobi ngai oyo nakendaki komilakisa ntango molai nazalaki kotia maboko na ngai na bato oyo bazalaki koyokela ngai mpe kondimela ngai te me nakei epai baoyo bayebaki ngai te bazalaki kososola ngai te nakei komilakisa na libota wana mpe nalobi ngai oyo nde na ye balukaki ngai te me bazwani na ngai nabilakisi epai na bango Nzambe bobele oyo ye Nzambe na Israël aye komilakisa epai na biso aye komimonisa epai na biso alobi nde ngai oyo na ye epai na bino. Et plus tard ndenge Pierre akoloba yango alobaki yango libota oyo bazalaki na nkombo na Yawe te bazwaka mpe bolimisi te bazalaki mpe bebango bakomi libota na Nzambe na bomo Nzambe asikoli bango amilakisi epai na bango. Wala ndenge kombo na tata kimbango tokena na histoire molai te ebanaki kokoto kati na biso me ntango bango bazalaki na makambo ya minene balobi Nzambe oyo kimbango azalaka Nzambe ya ngomba azalaka Nzambe ya likolo bakokenda na montagne na mbangu kuna nde makambo ya minene bakomata kuna mpo ete bakenda kobelela ye balobi ndenge bazali kosala na Israël Nzambe na biso azali Nzambe ya ngomba sur la montagne. Il est sur les hauteurs de montagne na mbangu wana ezali histoire tokoki kojeti yango na poubelle te très important. Et puis na tango baye kodécouvrir royaume de Congo tango royaume wana bref ekomi na kati ya esclavage na traite négrière ekomi kokabwana nde mama Kimba Vita aye kozongela lisusu kolambisa likabo yango
Donc aussi qu'on a maintenant Kimbango Koya. Mais Koya dans le nord de l'Angola. Hier mon Koya mo tongi sa bo continent biso lo lengi yango ezalaka. Hier nda Koya mo pamisa biso na miso na biso pe maleli na biso ko sila. Tango ya Koya Kimbango. Mama Kimbabi tapé hier mo tazala ko sakola. Tobosa na kayango. Ezala Nazareth ya sika. Ezala Samaria ya sika. Iya zala kolobe ezali nyonso wana ezali epai na biso. Yango na ntango basalaki condamnation ya Mama Kimpavita ndona Béatrice bakondamnaki mpe babrûlaki ye vive non pas selon le droit congolais to le droit Congo mais selon le droit canon aux trois motifs qu'elle était hérétique, sorcière et relapse. Ba infraction on est dans le droit communautaire mais dans le droit canon. Yangana peut ba brûler qui est vive. Ça c'est la vérité historique. Il y a sakola qui makamwana nyonso boza koyoka ezali ne pas na biso makamwana nyonso ezali epai na biso. Kimbanga koya. Eh bien, le 12 septembre, le long, 1887. Et c'est là que période de mon voyage passe parce que tant que pays et où tu as les conférence de Berlin. Et bien, normalement, dans l'histoire, ils allaient la conférence du Congo à Berlin. Des qui pour conférence wana et bien marqué principalement pour le Congo, pour cannabis. Et par extension, il y a beaucoup de Afrique, partage Afrique. Mais tout est parti, l'idée c'était pour le cannabis. Après que Diego Cao, après que Livingstone, Stanley, il y a qui découvrir la cartographie en bon cannabis, etc. Les Américains, parce que c'était avec les capitaux américains, des exploration en bon cannabis. Mais finalement, ils n'ont pas voulu. Et c'est comme ça que Léopold II a joué Yango. Et la conférence, la conférence du Congo à Berlin, la conférence de Berlin, yango anande bayaki mpona nini mpona kotala makabo ya Congo e balobi to ke ne kaka na mokili yango continent ya Afrique nde kuna basalaki ba traçage ya ba mboka na biso ya ba frontière nyonso to ya Afrique. Les dernières frontières ya mboka na biso RDC yango de yaki kosalama na 1910 kuna nde bafixaki ba frontière ya Est. Parce que ça à cette époque-là, parce qu'à la traite négrière, à l'esclavage, s'est ajoutée la colonisation systématique. Et qui me les a quittés, et si quelqu'un reçoit, et puis me les a quittés. Et comment il y a un problème, un gros problème. Parce que beaucoup de Bapayanambo Kadabino Boko. Batata ba maman qui bombo comme introduction et c'est le comme B et le comme ya passe et le comme B parce que ceux qui ont allé mombo balobi non c'est l'esclave. Finalement tu es réduit à l'état d'une simple marchandise, une étiquette. Tu as perdu ton âme. Osali le six na bobutu na yoke. Vous ne vous appartenez pas. Vous êtes une marchandise. Bomo inayo, ya mwasi nayo. Votre maître dispose même de votre femme, dispose même de vos enfants, dispose de tous vos biens. Aux la dignité, tous allez liberté. On peut vous faire travailler n'importe comment. Remarquez la durée de vie d'un noir vendu aux États-Unis. Tant que ça là-bas, la plantation, la canne à sucre, c'était simplement de 8 ans presque. Parce qu'ils étaient transformés en caterpillar. Simple étiquette, simple marchandise. À l'époque, en Amérique,
Tant que na koteka ye, ceux qui va commis dans le bateau négrier. Avant ça l'accostage, il faut que Mondela s'assure ma marchandise naïe. Alors le badaro va faire la bine, soit va faire la bine pour là, à péter coup de pied à quelque à la maille. Va requin balayer. Pour l'année, la bine reçoit combien dans moto mine pour là, ma kwanza bon. Va bénir de la marchandise avariée. Et ça, c'est une valeur commerciale. Bon, mon tata, ma maman, bon là, l'impunité. Et c'est là comment on a sakana na yangote. Lorsque vous entendez papa Diangenga, bon, il va sur la bénédiction naïe, la télé, faites attention parce que bolé, bombo, colonisation. Il y a 300 ans, la plus terrible, les animaux sont en mission. Ça veut dire qu'il ne faut pas vous amuser avec l'esclavage qui beau et c'est le commandement. Nous devons prendre ça avec sérieux. Et il y a Zali Kolobé, il y a Zali Nzambe, il y a Zali Nzambe. Et ça là, et l'esclave le plus cher, c'était le Congo. Était l'esclave le plus cher et le plus recherché de tous les esclaves en Amérique. Il coûtait cher. Et c'est comme cela que l'esclavage passe au Anagnon. Ça veut dire qu'il y a un bisondé. Pour la dire, ils étaient très intelligents, très habiles et ils étaient des gens pas très brutaux. Il y a pas très brutaux, très dociles et généralement on les prenait pour le mettre comme ménage. C'était l'esclavage, l'esclave le plus cher. Alors comment tout le royaume était dépeuplé. Voilà, histoire. Ce qui est l'autre chose, on va musée, oh, yobiso tozali koloba, et zali lokola ndenge ba juif. Tout peuple, quand il est devenu libre, doit avoir un musée. Pour me rappeler l'histoire. Oh, taki wapi. Ce qu'on a na Israël, na Jérusalem, surtout na Tel Aviv, na musée de l'Holocauste. Juifs surtout sont à sali pèlerinage à côté d'un musée. Quand il sort de ce musée, à Zalakatou sur la phrase plus jamais ça. Plus jamais ça. Boyeli sous-souté. Tout suite. Au second temps, il va sur le musée parce que les historiens n'ont pas surtout histoire nyonso ya motomui. Et si tu as dit que Motonio ça raconte dans le musée dans Kamba, à Kobima, avec cette phrase, plus jamais ça. Alors Motomui n'a comme esclave, comme plutôt maître de son propre destin. À Koyeba comme ça là. Vous pouvez t'assommer à l'issue et pas y à Outaki. Donc, on va parler de la fanatisme, mais il faut que jamais ça la base dans les Sissana. Alors, à cette époque-là, bref, et bien, en novembre 1884, en février 1885, conférence gouverneur ici, Afrique commis partagée, etc. Nous appartenons maintenant à la Belge, en face. C'était les Français. Et de l'autre côté, c'était les Portugais, etc. Décoloniser. Tant qu'on a besoin de ma carte de l'Europe. 2 ans seulement après, les papas qui bangent mon colon Malélo à Botane. Je vous fais grâce à Kolobanabino, Baba Révélation Nyons, Oyo et Pessandelaki, et Précédaki Kobota Manaï. Papa Kouyela, ma maman Louise. Papa c'est moi na comme Kimba. Toujours par inspiration. Et Yébissamela Kimbango que moi nous nous mota. À Zakomo Kimba. C'était le fils unique
Il y a Maman Louise. Peu de temps après, Maman Louise a été beaucoup fatiguée. Comme au Kintembo a été élevé, Papa Kimbang. Simon, en hébreu, c'est lui qui entend. Simon, c'est lui qui entend en hébreu. Et Kimbango na Kikongo et Nikoloba, oh yakundo la kamakamu mabomama na molili mpe aye sakango na pole, le révélateur de mystères et de choses cachées. So balobi Simon Kimbango, c'est-à-dire moto ya yokaka en hébreu, mpe akundo la kamakamu ezali mabomba ni kotiako na pole. Moto soka kamati kombo epesameli moto destin na ye nyonso bolanda ye na kati na nkombo wana ezali par hasard te. D'ailleurs ayebisaki bino oyo nano oyo juif wana ayebisinga epai na bango soki alobi po ye abotami na nkamba epai na bayuda en hébreu nkamba ça signifie se mettre debout, se lever. Epai na biso bakongo nkamba elingi koloba oyo asangisaka mabota oyo ayambaka mabota. Voilà en ce qui concerne l'identité. Bref, il y a Papa Kimbang, il y a Botamel Bisso, na mokolo mwalelo. Pour na mokolo mwalelo, il s'agit de Botama, il s'agit de la Kokangama, na Bebeneba et Bélé. Na Kosenga, na Jeteki, Bopusa na Pemele, Bopusa na Nzemo, Mpoto Yeba, Papa Kimbang a yaki na mission nini. Et ça dit qu'ils sont négligés toujours le bâtiment, toujours ça, la exégèse biblique. Nous faisons une réflexion, etc. Toujours réfléchir. Mais maintenant, Tata Kimbango, Ayaki, quelle est sa mission, telle que définie par Jésus-Christ lui-même, chantée par les anges. Toyoka, Botonyon, surtout à l'ambassadeur, Ayaka n'a pas lettre, il y a la créance. Voilà nga nazali ambassadeur batindi ngai. Kolo alobi yo teya, kolo alobi yo salisa, kolo alobi yo bikisa, kolo alobi yo sa. Donc toyoka mission oyo kolo apesaki na Papa Kimbang, oyo ayeli biso na mokolo mwalelo, toyoka yango tel que Jésus-Christ l'a dit lui-même et chanté par les anges. Toye mama kasi. Kimbangu na poni yopo patena bapatena ngai Okomisa bango kilombo kaya hela Oko salama kamwisi mingi na kombo ya masia Koleka kutu oyo yeboko asalaka Oko tongisa lingomba ya suka omokili Babota masoma koya
Génération à génération, où il va donner authenticité. Ce qui bokeh, à un certain moment, bovandi, bobani kokanisa, et bandela kindenge nini. Besonyon soto landi, conversation, mission, où il y a un coloyes, à pesi na papa kimba. Et banjelou ba yengi ya. Yango wana balobi authenticité. Natindi yo natali na mokili mobimba na moni moto mosusu te mende yo na poni. Na pesi yo bato banso bakoya epai na yo kosala epai na yo ete bazali baponami babiangami te me baponami des vainqueurs balonge baponami baponami nyonso bakouta na mokili mobimba bakoya epai na yo kimbango nde okotonga na bango lingomba ya suka batela bango yoka ndenge ezali kopesama mosala na ye azali mobateli malamu batela bango teya bango salisa bango bikisa bango mema bango te komisa bango na mboka ya elaka yende tataki mbangu yende akoteya yo yende akobatela yo yende akobikisa yo akosunga yo yende akomema yo akokotisa yo na mboka ya elaka tala bamisio oyo epesameli tataki mbangu Yangwana batata ba maman journée en lelo ezali journée tozali kozongela nano na authenticité ya likamo lingomba ndenge biso tovandi ye tata Kimbangu adi mission oyo biso nyonso tout Hollande epai na nkolo alobi bato na mayele bakoyanga na koloba nini lingomba soki mokili mobimba bato babimisi bamayele na bango bato bazali lisusu kose retrouve te yango na nzambe alobi le 12 septembre lelo tozongisa nano authenticité na biso nani abatelaka yo nani akokama yo ndenge totangaki na biso soko nzambe azali kobatela te boye bazali kobatela bazali kokengela obele na pamba mosala mpunda parce que nzambe yende abatelaka et combattre la mission qu'on a fait na Kimbangu batela bango soki katata Kimbangu aza côté ya yote ozali ko dramate ya lobi ko pa ya nani soki azali ko kamba yote nani akokomisa yo na mboka elaka to senge na mama moye misinzembo apesa biso nzembo to vana to tele mateme to ye manzembo wana interpeller moto na moto ayeba komituna
Oyoke batata ba mama oyo nkolo Yesu atindi apesi mokuma ya koteya bato banso na mokili mobimba. Oyo nkolo Yesu apesi mokuma ya kotonga lingomba ekosangisa baponami banso na kati na lingomba wana de vainqueur, lingomba ya balongi, lingomba ya baponami ya balingami na Nzambe. Oyo nkolo Yesu apesi ye mokumba ya kolesa, ya kobikisa, ya kokamba bandimi banso kokotisa bango na mboka elaka. Nkolo Yesu abi bokili mobimba moto wana azali te. E moto yango kombo na ye nani? Tozwi kombo na ye Tata Kimbangu. Oyo azalaka pe oyo azali na biso elongo. Yende Tata Kimbangu identité na ye moto wana. Nkolo Yesu alobi na biso très bien dans la Sainte Écriture. Jean 14, 15 et 16. Nako senye pa na tata kotinde la bino bosunge mosusu. Ako ume la kati na bino. Ako lobate lokola ye mokonzi akozwa makambo ya ngai mpe akopesa yango na bino. Ako yebisa bino makambo mazali koya. Ako sosolisa bino maye maleki. Ye akomonisa nkembo na ngai. Motu yango azali molimo mosantu. Yango bapesi biso identité aye epai na bato oyo mpisoli ezalaki kotanga na miso na bango po ete apangwisa bango mpisoli na miso atonga lingoma ya suki elongo na bango ye nde akozala Nzambe na bango bakozala libota na ye bikeke na bikeke bakoyokisama lisusu pasi te. Identité na ye tata molimo mosantu. Mais awa yo otosaka ye te lobiko na yo ezali wapi? Batata ba maman tozali kokende mbango tozwa problème na lokutakani te. Batata ba maman soki balobi na yo okotanga Exode 20. Exode 20 le premier verset nakamati kaka premier verset nakosala exégèse ya ba verset nyonso te mais le premier verset ngai nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na Ejipito na mokili na bongo ezali mobeko te. Et pourquoi Nzambe ati yango comme préambule, comme entrée na kati ya 10 commandements? Parce que ce que Dieu aime par-dessus tout, c'est la reconnaissance. Oya saleli yo bolamu. Malamu zongi c'est la ye bolingo bolamu. Vous devez vous attacher à celui qui vous a fait du bien. Comment ça na bolamu ba saleli yo te? Yangona Dieu rappelait à David qui était le grand, le grand roi. Nzambe a rappelé authenticité na vie. David, je vous ai choisi quand vous étiez simple gardien des moutons. Vous allez combattre la Bible na Nzamba. Je vous ai choisi et je fais de vous un roi. Ponani motosoka zimbonga zibokonja zilokomo azi abosanaka ezali maladie ya moto nyonso en commençant par Adam. Maladie ya moto bwindo la plus grave, c'est qu'il oublie le bien qu'on lui a fait. La reconnaissance. Le reste ya mibeko kololate
kosala ekobo te koboma te kosala nyonso wana yango nde batangelaka biso tokei ti droit na mama likambo tozali nango na mokolo mwa lelo mpe batata bamama totangi chapitre oyo ya Jérémie totangi yango pourquoi parce que avant-hier nazolanda même ata na butu na langi ratelki ati yango interpele ngai tata mokonzi abule papa yange nazalaki awa abeli ngai papelebe eyaka na texte wana nazalaki awa te po yenge atindaki ngai quelque part ntango nayaki na retard po natindaki ngai kuna na ntango ya mokonzi ya mboka na ntango wana nde nakendaki kuna nde tokendaki na papa bena tokendaki kokutana mpe na Abdoulaye Wade wana eza makambo mosusu oyo atindaki ngai ntango nayaki retard alobaki malamu ce n'est qu'une partie remise nzambe soki alobi ce n'est qu'une partie remise c'est que ekotange makaka yango wana ntango natali yango nayoki tanga texte natangi yango soki mebotokusamba ekoki boye koluka ngai soki boye kosambelela ngai nakozwana na bino nakomilakisa epai na bino soki boye koluka ngai na motema moko nakomitika epai na bino nakolongola bino na kati na pasi nakobongisa mokili na bino nakolongola bino na kati na bongo soko mbola tokusamba ekoki boye kobondela ngai boye koluka ngai nakozongisa bino mpe na Yerusalem nakobongisa mboka na bino etc. nazali na motema na ngai nazali na likanisi na bapromesse oyo mabe te. Je n'ai pas de projet de malheur pour vous mais le projet de bonheur nazokanisela bino nde bolamu soko boye koluka ngai na motema moko. Texte oyo mokolo yango papa apesi ngai c'était à midi alobi likambo tokuti kokanisa nde yango si ma bible ezela moto akoya kozwa texte oyo navandi kaka na chez nous dati vers 15h 15h30 16h feu papa Loutadé il est mort aye aleki epai na papa alobi papa conférence nationale eza kobanda kuna na dépliant conférence nationale nde tolingi totia texte biblique moko yango wana na ye epai na oposanga texte biblique papa abenga papa elebe yaka na ye abepesa ye texte biblique oyo nga nasimbisaki nakamati texte wana napesi ye atanyanga bia mais papa c'est tout ce qu'il faut akei a imprimé yango na dépliant la conférence nationale bato batangi yango kuna soko mbola tokosamba ekoki soki nakochange son na bino nakobongisa mboka na bino nazali na baprojet ya mpasi te me ya malamu etc. bato basepeli mais personne n'a su que de 1921 à 1991 ça faisait 70 ans 70 ans exactement mais personne n'a cherché Papa Kimbamba. Moto akoluka tata Kimbamba na ntango wana azalaki te ete baluka ye ete toluka ye na motema moko ete tokenda na Yerusaleme ete tobondela ye mpo ete alongola pasi na biso mitema makasi na biso kozanga koyoka tata molimo mosantu na ntango wana. Eh bien, les gens ont endurci les cœurs. Et cette fois-ci, ndenge Paul alobaki, yango mpe ezali koloba na mokolo mwa lelo, n'endurcissez pas vos cœurs contre le Saint-Esprit. N'endurcissez pas cette fois-ci. Soko balobi koyeisa lisusu motema makasi te, c'est parce que mbala liboso oyeisaki motema makasi tango molimo mosantu alobaki oyambaki liloba wana te yango na mpasi eyeli yo. Mais sasa yebi kotia lisusu motema makasi te. Soki ezali koloba na biso le 12 octobre tozali kokende na nkama ezala bakonzi na mangomba ezala leta ezala bachef coutumier ezala biso nyonso to bandimi seke likambo yango yalobaki ce n'est qu'une partie remise totangi yango lelo le 12 lisusu
pour ye moko azali awa to soki wana te tango tokotaki na ndako papa mfumalongo papa Diangena azalaki na porte à chambre tofukami tozalaki na papa waya pe à son âme akufi nzambe aza kosunga biso tozali nano envie il faut tozala kwa batémoin mpe kobimisa makambo toyokaki mpe tomonaki po eza diobu papa mfumalongo aza koloba pour la conférence nationale souveraine ezalaki yango kopena molai te ezalaki nango kaka makambo misato mikolo misato mpe tosuki na réconciliation dans 3 jours alakisi biso alobi soko kaka na ngai totani kaka bible totani barua ya kala ndenge nini batambolaki boyo bazalaki na parlement boyo bazalaki na gouvernement totali makambo ona ya kala na kati na bible tokundoli yango sika boye ekotikala na biso nini kosenga bolimbisi kosenga epai na tata nzambe kotia réconciliation kimia koti na mboka na biso tango papa alobi bongo alobi ça ne fera même pas 3 jours même pas une semaine tosilisi makambo baramo tosengi bolimbisi pe réconciliation et papa Diangena na porte à chambre ne asala geste moko je n'oublierai jamais ça na mboka oyo nana koyokela ngai asali demi-tour à côté na chambre à kangi porte. Nous sommes restés là, feu papa Wayawa et moi. Totelemi Tokyo. Toyebi biso nyonso sikaboyenake na verset na chapitre ya suka na Apocalypse. Oya kangaka porte ye kaka fungolaka yango mutu mosusu te. Apocalypse eyebisi biso ete kelelo ya Samuel betani esakolami tina na kati na bokonzi na nzambe na kati na mokili mobimba bokili mobimba bamuta bafukami liboso na ye balobi nkolo nzambe na biso oyo azalaka mpe oyo azali celui qui est et qui était celui qui est le même que celui qui était oyo azali tozali komona ye wana kaka azalaka lingomba bobele oyo biso tozali na yango oyo azalaka tobenge tata Kimbangu ye wana akamataki nzoto papa Diangenda le 17 février 1991 à Manzangungu j'étais présent témoin. Tant qu'on a papa Diangena Zakoloba, papa Kimbangu alobaki akobotama lisusu na 1918. Est-ce que bino bokondi makete ngana zali ye? C'est-à-dire oyo tozalaki komona ye wana kaka moto ya kala oyo azalaka. Oyo azali kati na biso lelo. Tata Kimbangu alobaki na kobotama lisusu na 1951. Oyo azali tozali komona ye kosimba ye azali koloba kati na biso ye wana kaka azalaka oyo azali porte kangama mais porte wana ye kaka muta kofungola ngo parce que ye kaka pe azali kuna ye kaka nde muta kofungola porte po ya kangaki akoti ye kaka nde muta kofungola moto mosusu te ino mona kate porte porte ezalaka to porte moko ya moke moto moko ezalaki kokota na porte mais ntango ye moko aye alobi fungolelanga porte ekomi monene porte po talaka makambo mosusu na bilembo ya moke porte oyo ya moke oyo nani azalaki koleka ezala papa mfumamaza papa mfumalongo mingi baza kobima na porte wana baza koya ye ntango ye aye aleki tout droit et ye nkolo porte afungoli yango mpe yo yazali nde yo yazalaka. Pour terminer, le 12 septembre 2004 kaka mokolo malelo yo yazali na biso nkolo bikeke azalaki na biso na lutendele
makambo nini ya alobaka na biso le 12 septembre 2004 alobaki yango. Premier 12 septembre na Kinshasa alutendeli. Lelo 12 septembre na ye ici na Kinshasa. Alobaka na biso nini? Ayebisaka nzembo nini? Alobaki ba oyo bazalaka liboso batosaki te eloko yango ekamatamaka etiamaka likolo na motalaka mpona nini ngunzaka luziko. Tunaki biso motuna boye apesaki biso devoir. Lelo le 12 septembre 2017, 13 ans après, aye pour corriger les devoirs yango atonaki biso. Bango eloko ezalaka ekenaki na motalaka bayebaki ngunza te botuna bakongo bakolimbolela bino nzembo temps eza te. Est-ce que bino boyebaka yo bie boyebaka ye te biso baye tozalaki na ye mokolo wana ya 13 ans tolobaki toyebi ye seka boye ye aye atei biso awa campagne d'évangélisation ya ndenge mosusu. Eh bien makambo nyonso ezalaka nkolo likambo akoloba bavoka bakoloba témoin mpe akoloba sikambo ya bengi biso toza kokende na nkamba le 12 octobre biso nyonso tu na nkamba alobi na biso ifo tosilisa musée. Est-ce que tokoyeisa lisusu mitema na biso makasi ou bien tokofungola mitema na biso mpo toyebi ye awa biso toyebi ye tozali kondimela ye tozali kotindemela ye yoyo azali yoyo azalaka awa biso toyebi ye awa biso tozali kotindamela ye awa biso tozali kotosa ye nde ya kotiela biso bilaka mokuse. Mais soko biso tozali kotindamela ye te soko asengi 1000 francs obude oti yango te na sani soki asengi 5000 opesi te soko atibika te mpona botongi nkamba opesi yango te elingi koloba nini seke yo oyebaka ye te seke yo otosaka ye te seke yo omemiaka ye te nde yo moko pesa réponse 13 ans après pesa réponse na motema na yo. Est-ce que yo otindamelaka ye? Est-ce que yo otosaka ye? Est-ce que yo oyebi ye? Est-ce que yo oyebi ke ye nde moto akobikisa yo ye nde moto azali koteya yo ndenge tolani mamate programme makasi ye mpe moto akokotisa yo na mboka elaka soki azali koloba yo ozali kotosa te suka na yo kozala ndenge nini? Mama ya likambo na batei na biso koyeba mpe kotosa nzambe ezali nkembo na moto. Jérémie alobaki yango 9 verset 23 koyeba mpe kotosa nzambe ezali nkembo na moto oyo ayebi ke yoyo azali na biso yoyo azalaka yoyo nkolo bilaka yoyo nde apesameli biso ete abikisa biso ateya biso asunga biso akomisa biso na mboka elaka awa ye alobi ye akangaka porte ye mpe afungolaka porte awa yo yebi ye tosa ye mpo omona nkembo ya bilaka na nkombo na tata mwana molimo centre. Amen. Notre Père Dieu, je suis que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.